Amis téléspectateurs, bonjour. Ça dépend de l'ère à laquelle vous êtes en train de nous suivre parce que vous êtes tellement nombreux. Nabakwenyo Sobozali, to souhaiter bino d'abord bonne année na bino nyonso année 2020. Oza premier numéro na biso ya mbula ya sika. Parce que tolingaki okoma na 2020 na santé malamu nzoto kolongono ndenge Dr Soudi a souhaitaka toujours que bazali kolanda biso bayeba déjà sekele ya ko garder santé na bango malamu. Yango wana biso pe to eko souhaiter bongo et pas na bino nyonso bozolanda biso bonne année na bino. Bonne année également na ba oyo nyonso bazui solution na ba maladie na bango na ba problème na bango bayaki nango liboso ya Dr Soudi ya solo nzambe ate loboko parce que epai na ye ezali Jésus guéri. Nzambe ndabi kisaka mais ya zopesa kisi. C'est-à-dire que nzamba leki na se ya kisi wana atie loboko na ye po yobika. Yango wana tolobi na yo bonne année zala malamu koba kozala malamu santé ezala kolongono. Kasi lelo toko yamba lisusu Dr Soudi oyo alingi ayebisa biso ndenge nini tokoki kosala pona ete to lutter contre faiblesse sexuelle. To lutter contre faiblesse sexuelle o ezali ba problème ebele ezali lelo na bandaku ya ba papa na biso na bandaku ya mabala ebele o tozali komona bango mibali kasi mibali basi bakufa to pe mibali basi balemba. Yango wana toli tosolo na Dr Soudi tolanda bongo Dr Soudi ndenge azali koloba pona ete mingi tolobaka tia matoi yoka salela lukaye apesa yo kisi parce que koyima ezali solution te kozanga koyeba ezali liwa ya ndambo. Dr Soudi, bonjour. Bonjour journaliste Papa Sekeseki. Bonne année na yo. Bonne année pe na bandeko so bazolanda biso ba bonne année. D'accord, Dr Soudi, ya solo likambo ya impuissance sexuelle ezo poser problème makasi. Yebisana no bandeko bazali kolanda biso na numéro na biso ya liboso ya 2020 yangoyo. Alors, mingi bazali koluka koyeba ba cause raison nini moto azali komi benga impuissant. Moto azali komi benga akomi na faiblesse sexuelle à partir ya nini? Parce que na bandeli mais kako expliquer impuissance sexuelle ezali nini pe faiblesse sexuelle ezali nini? Faiblesse sexuelle bandeko bozolanda biso faiblesse sexuelle ndelo ezolakisa we mobali oyo ako azaka no makasi otele makana yo mais oumelaka nde na converser te yango ndio bengo faiblesse sexuelle. Et puissance sexuelle eza nini? Mobali ako ozalaka kotelema liboso mais na minute ne tolobetela lisolo awa otelema isute ata mama meki kosimba ezotelema te ata tamso meliki simoko boye ozotelema te. Éjaculation précoce eza nini? Eza mobali ozalaka na makasi mais okomona ke ozokutana na mwasi tamsu na butu moko bozokutana ta 5 fois mais na 5 fois nyonso ozomena na converser te okoti overser opemi muke otelemi overser kaka bongo yango nde éjaculation précoce. Voilà, bino moko boti koyoka ba différentes maladies o tobengaka yango bongo faiblesse sexuelle o tozali koloba éjaculation précoce o pe tozali koloba lisusu bandeko ebele bazali koloba yango bongo ezali o tobengaka biso na bino ete mobali akufa c'est-à-dire wana eza sous degré ya faiblesse ete wana tobengi yango impuissance sexuelle. Alors Dr Soudi, nini o ezalaka mingi ba cause ya ba maladie ya bongo? Bandeko bozolanda biso mobali oyo amesana kolia biloko mingi ya sucre. Tala bapapa na biso akala akozala azali kolia biloko mingi ya bololo azaki na basi mitano me bango nyonso babota. Mobali oyo akosomaka mingi biloko ya sucre epesaka éjaculation précoce. Biloko ya sucre tango ozomela basikre nyonso baji okekope kuna okeliaka lituma ole loso biloko baloso wana nyonso ebakisaka sucre. Mais conseil na côté wana côté éjaculation précoce mais sana mingi ata soki donc par semaine mais sana kolia ndunda ya bololo monika ndunda ya bololo bilolo banumsu ba bilolo mboka buchungu nyonso wana eza pona éjaculation précoce de so mesene kolia biloko ya bololo ekosunga pona éjaculation précoce.
Docteur Sudi mingi bazali kolanda biso ba comprendre que ba maladie wana oyo uti koloba awa ezali réalité. Donc tozali ko inventer l'autre côté ezali oyo tozali ko kuta na kati ya société na biso to pe na kati ya mboka na biso na kati ya bandeko na biso. Kasi cause nango ezalaka nini to bandana no nini ezotinda moto akoma na maladie wana. Ba cause eza ebele, ya éjaculation précoce eza, ya faiblesse sexuelle eza pe ya puissance sexuelle eza bandeko bozolanda biso. Oyo pesaka éjaculation précoce eza okosome mingi biloko ya sukali, donc biloko ya sucre. Biloko ya sucre yo lingi oliaka nini koliaka biloko ya sucre. Eza moko pesaka éjaculation précoce parce que eza kokende ko multiplier sperme na nzoto ya mutu. Komesana kolia biloko ya sucre. Eza pona éjaculation précoce. Donc toloba kolia biloko ya sucre ezali na inconvénient na ba sperme. Oui, tope makidi. Oui, et yango nde eza kokende kosala ke makide ezala ebele na nzoto ya mobali. Donc yango eza vraiment yedaka pona makide eya mwa ebele. Kasi ma ya kokoti ezaka na makidi te, epesaka makidi kasi ezaka na sucre te. Ezaka na sucre na yango. Même avocat kaka ezaka pe na sucre. Eza na avocat mususu ke ba diabétique ba kolia te. Kaka avocat otomonaka. Donc eza na ba fruit mususu eza na sucre mingi, mususu pe eza na sucre te. Kasi liango wana opekisi olobi ke conseil ya liboso ezali ko éviter biloko ya sucre. Docteur Sudi, to garder kaka conseil na yo. Na faiblesse sexuelle, sucre ezoko mana inconvénient ndenge nini na faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle, eloko dine sala ke mobala koma faible. Tango jeune garçon zokola, omeseni ko simba ka savon komi sepelisa na mwasa zate. Masturbation, les coques. Masturbation donc yo moko simba ka savon na toilette o kalsa o sukola mais ozi temps penza ya ko simba sexe o sopina na maboko wana zape moko epesaka faiblesse sexuelle. To suki wana te. Tango yo zwa cop mwasi wana ozana posa a sentir yo ke oza mobali. OK quelque part na pharmacie moko yo moko yebi. Ozi comprimé moko boy omeli comprimé wana. Comprimé wana ide sungaka yo pona komela esungi yo poko ya kobeta ba 2 coups 3 coups 4 coups wana pesa moko epesaka faiblesse sexuelle. Osuki wana te masanga moko boyo ebi masanga moko soki omeli masanga nde pesaka o makasi epano ekomi drogue. Donc eloko nyonso moto amelaka mobali moto nyonso mobali amelaka po ke kosala rapport sexuel malamu epano eza drogue déjà. Tango ekoma ata moko anticorps déjà ekomesana na kisi wana moi je suis travailler na nzoto ekozala te. Zape moko epesaka faiblesse sexuelle. Donc bandeko na biso mibali bozolanda biso bandeko mama soki omoni ke papa azaka na système ya charge rapide ake ko exciter batterie toi yebisa papa tika soki oyebi ke avant kokende na mwasi faut kota na pharmacie luka kisi songolo to mpakala keba eza ba inconvénient boyoki ndenge docteur Sudi alobi keba pe yo mwana mobali oyo ozali kosala copie coller ozie elongi ya Christian Likaka obendi yango po yo obeta lekoke obimisa mai yeba ki ezali déjà na inconvénient. Docteur azali koloba ezali moto oyo azali ko souffrir pona ko traiter batu na baka wana ayango wana abetise te po yo yeba déjà ke place oyo ozali kokende ezali place mabe. Docteur Sudi moto ya lekoke moto ya beta kamai na azomi bete la mai na eye moko sikoyo akokoma faible ndenge nini. Avant la zonge la réponse na pesa réponse par rapport na question na yo tozo bakisaka pona eloko epesaka faiblesse sexuelle bandeko nyonso oyo bamikuti ke aza na infection déjà eza na ba infection esalaka peke eyo akomema moto na faiblesse sexuelle infection pesa sikoyo eza nini réponse na yo tango mobali sexe ya mwasi to vagin ya mwasi na maboko ya mobali différence eza muselu nzambe asali yango pona sexe to na vagin ya mwasi eza différent na musapi na maboko na yo ata otie savon avant verser okosimba sexe no makasi tango ozosimba sexe makasi ba veine wana ba muscle wana eza makasi te tango ozosimba yango makasi na ta nyonso wana ozo forcer yango nde esalaki epesa motu faiblesse sexuelle. Donc muscle wana ezokoma faible akangi ekati donc tango azokanga na makasi tango ozoverser okangi misoti mais tango ozokanga miso wana
ozokanga pe sexe makasi mais Akangi calculer ekache. combien de fois calculer combien de fois oyo sala masturbation sala yango sala yo moko bila yo moko okutaka eza moko epesaka faiblesse sexuelle. Voilà, toyoki côté wana Même hémorroïde, hémorroïde epesa la faiblesse sexuelle. Parce que ba veine hémorroïdaire tango nzela mafia kozala polele tango za likolo ya mwasi okomona nzela côté asima na anisi efungwami soki ya mopepe moke ekoti elembisi na kuna liboso. Parce que okuta mobali mosusu aza likolo ya mwasi omataka likolo ya mwasi baza si réaction averse te mais elembi na kati. Donc si réaction siko wana nde tobengaka faiblesse sexuelle bien. Bon, on est sa faiblesse sexuelle nano, on est en faiblesse, on est comme en pleine action. En pleine action. Faiblesse nano, oui. C'est au moins appelle que tam sous mère non, moi pesa mère asimbi azongisa ngwata na munoko. Et boy. Donc siko baloka ye tam mususu afutaka te. Ah te. Biloko mususu ezaka ote non. Moi bana côté mai côté bana côté ngele. On libérer l'arrêté abomi. Abomi bo. Eza bongo te. Eza bongo te. Eza bongo te. Donc ba veine ba muscle ya moto komaka faible pe bazala bato supe ba botama bo muscle ya bango sexualité za makasi te anso ba botama bongo ya botama muscle ya sexualité pa na ye za makasi te baza mais ça te que yo ba bomi ça te que même basala masturbation santine on a côté ça mai ba bomaye ni na akushaka na mwasi te za bongo te donc ezaka ndenge ka nzamba tinda ba veine na ye to ba muscle na ya sexualité ezalaka faible baza. Ya solo docteur Sudi touti lisusu koyoka ndenge nini bato oyo bazali na faiblesse sexuelle bakoki ko éviter biloko nini o tozali koloba cause ya komema yo okoma na faiblesse sexuelle to cause yo kozali komema na impuissance sexuelle yango lelo tozali kosolola awa na maloba ya docteur Sudi. Maloba ya docteur Sudi kolongwa na impuissance sexuelle to pe faiblesse sexuelle to esiko na impuissance comment mobali oyo abotamaka bandaki kotelema azotelema lisusu te docteur omoni te ke wana ekomi mbeba promesa boye bandeko na biso bino bato mosusu bocolandaka biso siko tolobi impuissance sexuelle eza mobali oyo azalaka nano makasi azalaka fort akomi na faiblesse sexuelle nde akomi mpe impuissant. Donc okomona lokola eza kwa age moto abotami akoli ti akomi mobange. Donc eloko ekomisaka moto impuissant eza komela bakomplime bafortifia moko bosomaka na pharmacie soki omeli komplime wana epesaka o makasi ekoma yare moko soki obandi soki otango ozomela so komplime wana makasi eza esu te wana okomi wapi ekomi excès. Donc kisi wana etondi na nzoto donc kisi wana atosomela 3 fois ekoma ata moko okoma impuissant ekozala moko pe tango ozwi kisi wana omeli eboyi okomi impuissant. Prostate eza efandaka entre testicule donc efandaka na batesticule na biso ya mibali veine wana na sperme na masupa ebimaka kaka na nzela wana babe yango prostate. Meme mwana botami lelo veine wana prostate eza organe moko ya nzoto ya moto tango siko organe wana evimbaka dilatation ya veine wana ya prostate eza makombo ya maladie te eza veine moko babe yango prostate tango evimbaka soki evimbi tamusu nde okuta papa masuba akomosuba ebele na butu ou bien masuba eboyi me wana tokobetaka lisolo nango nini mwa nsima émission nango bokolandaka biso me tolobi yango eza mpe moko epesaka impuissance oyo ke ata oza na 45 ans ka wana ekokuta yo ata osali ndenge nini okotikala impuissant. Voilà. Alors sikoyo na impuissance ndenge oti ko expliquer bato bandeko bazali na prostate bazeko bazali na maladie boye maladie vénérielle nini à part nano likambo biso na bino toyoki awa ezali lokola maladie oyo tobengi hémorroïde
olobi yango kasi na maladie mosusu vénérienne nini oyo ezali kotinda moto akoma impuissant presque ba infection nyonso urinaire soki ekomi chronique na nzoto ya moto même syphilis ekomisaka moto épuissant ntango ekomi chronique même breno ekomisaka moto épuissant ntango ekomi même staphylocoque mingi koleka nde staphylocoque mingi koleka nde staphylocoque nde saka ndenge staphylocoque epai ya mwasi okoyoka mwasi oyo règle eswaka ye eza staphylocoque epai ya mwasi akoyoka bike vagin na ye ezosala mokusa eza staphylocoque epai ya mobali okokuta mobali aza nanu na 40 ans 45 ans 50 donc 40 à 50 ans 40 à 50 ans mingi okuta moto akomi déjà staphylocoque ekomi chronique staphylocoque epai ya mobali ezaka na basigne nini signe nde yango tozopesa de 40 à 50 moto akomi déjà prostatique omona ata mosusu na sexe ya mobali akofanda lokwa tofandi okotelema bo oyoki masuba donc ozoyoka ondire eloko moko na nini na sexe na yo lokwa mobali na peni na yo ondire eloko moko epikaka donc ezotambola te lokwa fourmi na kati mais soki oke kosesula je dois oke kosuba nde omi sentir ke okomi à l'aise donc ezaka ondire eloko moko etambolaka na kati mais eloko yango emonanaka te ya bimisaka tofina te ebimisaka tofina te mpe ebimisaka meme baple bapota na sexe ya mobali. Voilà, wana boyoki bien bomoni bino nyonso biloko nini oyo ekoki komema o na cause wana kasi docteur Sudi na biloko wana nyonso tomeka kotinda bato wapi bakende pa ya nganga bakende na église kosambela to pe bavana na ndako babandomelaka tia ya kechu po babika omoni kokena prière eza bien mais nzambe apekisi traitement te toza na bakisi toza na batraitement ya kitoko bandeko biso ne toza na ville ya Kisangani mais na mboka oyo oza ni numéro na biso ya telefone eza wana okobenga biso okomela biso na WhatsApp tokotindela kisi place oza totindela kaka kisi na Congo te totindela kisi meme libanda ya mboka toza awa tozo fournir 5 pays ya monde bakisi na biso mais toza na ville ya Kisangani. Voilà, bandeko balandi tozongi lisusu pa na bino pona koyebisa bino ke docteur Sudi azali na capacité ya kopesa yo kisi na maladie oyo ozali kobela kasi yeba bien ke oyo ozali kobela ezali te ke baloki yo ezali likambo oyo yo soki ozwi soin ozwi pe solution kasi kokanisa pete ke komelaka kisi to pe yo moko ndengo mimeleli ndo ozwi solution te ti ya kechu oyo melaka ezali mabe te kasi yeba bien ke biloko nyonso exceto pe yo moko komipesa kisi ezali mabe. Docteur Sudi bakozwa yo wapi bazali kolanda biso na nzela ya télévision bandeko bazali kolanda biso na banzela ya baradio bason oyo bazali kolanda yebisa bango nini oyo bakoki kosala po bazwa kisi. Toza na ville ya Kisangani toza na Makiso sima ya prison centrale avenue de Cocotier numéro 6 numéro ya biso telefone eza wana mais mingi pe tozopesa baoyo bakolanda biso na radio eza 085 34 72 555 plus 243 85 34 72 555 plus 243 81 25 44 233 toza sima prison centrale awa na Kisangani na Makiso. D'accord. Alors bandeko balandi boyoki bino moko ndenge nini oyo bokoki kosala to pe ndenge nini bokoki kobunda pour ke bozwa kisi ya solo oyo ekoki kopesa solution na ba maladie na bino kasi tokoki kotika bino boye te soki toconseille yo te ke sala effort osalela maloba ya docteur Sudi oyo ezali solution na ba maladie oyo ezali pe solution ya koya kozwa kisi komitika boye te po lobi onyokwama olobake ngai nayebaka te yango tolobi kozanga koyeba ezali liwa ya ndambo kasi soki pe oyebi salela conseil na biso po yozwa ya solo lobiko. Docteur Sudi Matondo mingi merci mingi sekeseke
merci na ba téléspectateurs na biso bo s'abonner ou bien ozala déjà abonné ya chaîne na biso oyo et permettre yo que na tango nyonso tokosala émission ozala déjà informé ozala branché oyeba ndenge nini yokoki kosala po lite likambo oyo tobengi bamaladi ya ndenge na ndenge. Bamama lelo totiki bino bopema po bouti kofete bosepeli malamu kobolesaki biso malamu, kasi lelo tosololaki likambo ya papa kaka. Tokozonga na numéro oyo tolobi prochaine émission pour na to permettre yo pe mama oyeba soki yo pe okomi na bamaladi nini. Alors matondo mingi na Christian Likaka pe na Serge Kimbila bandeko nyonso basungi biso poto leka na nzela ya singa kokutana na yo lisusu. Allez, merci beaucoup, bye. Surtout bonne année 2020. Zala nzoto kolongono kosala tricage te polobi e kokomela yo mindondo. Bye.